Lisolo na biso bandeko eza kokoba kaka. Et c'est reparti bandeko tozolanda bongo 6e saison. Awa tolanda balobi eza bitumba ya sango malamu oyo eboyi kokota na mboka. Nzoka babosani que la parole de Dieu ne sera jamais anéantie. Nyonso koleka c'est vrai, mais c'est la parole qui demeurera éternellement. Oya zakati na biso bandeko toyebi yenda longa mokili. Ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Voilà tolanda bitumba ya sango malamu. Oyebi aboy na butu bakende kokengi la déesse. Baye bandenga za kolia misuni ya batu. Sima nango bamona pe déesse ya bolumbu. Bakima bambango bamona banyoka. Ah, na tongo tongo ekomi ba rendez-vous na Sainte Teli dame. Mwana mwasi paza kopusana. Aza koya. Atali ah sema bakodaki ya. Eh yo. Akwam. Why are you disturbing me? Bona nini boy? Kozo denga nga ngam naza occupé boy. Akwam. Tala. Juste na bande ko raisonner yo ya na moni na ko tala yo. Kozo ngona ndenga mabete. Ya na ye to monana. Tele loko na memeli yo yango yo. Zwana no libosoko ebongo te olo basima. Ekipe nga te makambo wana. Non di ma pete logo yelinga yi. Pardon bombango. Akwam. Mais boni obandi ko yinanga makasi boyko. Nebi ko separa no nangate. Mais ko yinanga te tina niveau na jeloko na pesa yo boya. Bon ça va. Na ibika ngasinga na kingo na kufa nanga comme ça undi mangai. Tete ya boy. OK ça va. Bon. Lokola au moins oboyi batu baye babolingo la zala ngopo na yo. Aboy ko kende te. Zela pardon. Bon. Na yini na ngayote. Yes. Oui. Like you. Na se plano makasi. And that is because Yangona oza na loba kozaka mona malamu. but Kasi I'm not allowed to. bon, naza permite quand même nazala moninga na yo. Le yebisa kasi. Siko raison za wapi? Siko za mwasi te. O be oza mobali, o ngape mobali toko yoka na te. Est-ce que ngana yo soto beti masola kati? Ozo mwa te kino ngana yo kopesa malamu. Aboy, eza ndengo zoloba wana te. Esa kaka likambo kwa molimo. Molimo? Oh, zela. Esa la sango moko tambuli na mboka wa. Balobi ke non, oh bana abana wani azoko pesa kindokini na bana basi na mboka. Loba ke no za moko na bango. Esa solo. Unfortunately, Malheureusement, I'm one of them. naza moko bana basi wana. Ah, tiko bangi sangako, okanti soko lobi boye, naza mwana muke a lobi awa, comme ça na bangi na kimi. Boy, this is not. Ah boy, où est-ce que j'étais? I'm serious. Okay. Naza sérieuse. Were you the one that told Bon, me? yo te mtolobela inga lobi. The other night. Keno ozali na poso kene na ebale ya ingene. Yo pete mutu, webisaki ngai ke ba atakaki na ba cobra mibale. Yo saki wana I was nazalaki nyoka wana cobra. Oya lingaki aboma yo. Mbano. Yo. Cobra. Yo cobra. Akwam, pardon. Yo ne kitoko aboyo koza koko baluka nyoka te. Na kondi bate yo saka cobra te. Babote na omo ete. Akwam. Ah non, on demande ngati. Nebi keno ozo baka boye po bangisanga na tika bolingo na ba eleo. Pardon. So lo baki bakamango keza na ndenge mususu. OK. If that's what Soki you kasi do you want me yango to so come tia tembe. Na bongo masiko na koma nyoka. Ah. Bon, tala salango na mona. Olika wala kisanga keno, koma nyoka obagisanga te la kisanga yi. Koma nyoka na tala sikoyo. Ah. Mwana mobali ozoluka sango kopesa na mboka o tozoluka liwa ya mbangu akweke abandi ko bongwana tika pardon awate pardon na boy pardon ko bakisa te pardon ah merci ça va likambo te fallait pas na loba likambo na mutu lokola oyebi makambo yango oyebi ke bakopesa ngetumbo makasi sika na kokende yo poko zange tumbo te mbano do ba ferete musu na mboko ebangisaka ko aboy alingi mwasi nga lobi na lingaki na bomayo na bongo wana ki cobra bo bolingo egali cobra bolingo egali nini
mwana mobali ya poti eza na bana basi balandi pouvoir ya Abarawani bayekoli pe babani kosala kindoki yango pourtant bato bayebi nzela kobikela bazali Père Moïse azobondela pona mboka Nzambe na bondeli ete mbula ebeta mbula ekweya bana mboka bakolela bilanga bazwa milona bazwa lipamboli ya mbula. Voilà ndenge komamaka na Biblia Elia kangaka mbula pe na ordre ya maloba na ye mbula ekweyaka na beleli mbula na ordonne mbula ekweya na kombo na Yesu Masiya Nzambe na bomoi tika mboka babikela mbula mbula ebeta. Bible eza koloba oyo tosengi Nzambe na nzela mabondeli yango kopesa biso. O Nzambe oyo ekangami na likolo ekangami na se oyo ekangami na efongami na se efongami likolo. Nzambe soki ya solo yo tindanga lokola mosali na yo na komande na ordonne mbula ebeta tika mbula ebeta pe mabele ya mboka ebota mbuma na sengi boye na kombo na Yesu Masiya. Voilà mboka ezoluka délivrance alors que moto moko Nzambe aza kosalela zakati na bango kaki ebeti eza réponse exaucement ya prière. Bande kotala soki Abarawani akangaki mbula mosali na Nzambe na bomoi alobi mbula ebeti bande konanya lekinguya oya kangi to oya betisi mbula. Et voilà bande konzoka banzambe na bango balobaka kaka mais oya za likolo banzambe na bango alakisi boye mbula te siko nani alobaki ke ekosala 4 jours mbula ekobeta te 4 semaines bande ko mikolo kotanga 4 semaines kute kokaki te nini yango mokolo ngo bana mboka basali marche basepeli te bande ko nazokamwa tale bele bango nyonso bazotambola na bampaka liboso bakepa ya Barawani Abarawani. Ngai naza sûr toza posa koyebisa te poni tozali awa embeti mbula makasi mbula ekoi mbula ya mabanga kutu ekoi na mboka wana esali kaka 2 semaines yokosi biso olobaki 4 semaines mbula ekobeta te nakanisi ba promesse na yo okosala po biso awa toye awa te to forcer yo otika kibonganga kasi nakopesa conseil yo moko tika kibonganga na yo ndengo lobaki luka mobali abala yo wana ezali devoir monene mwasi nyonso alukaka pe kozakaka na 3 jours posala yango wana eza message euti na mokonzi bana mboka totambola oyebike basambusi ya Barawani yo lobaki mbula ekobeta te 4 semaines to sepeli mbula ebeti 2 semaines pamba yo nani ya Barawani. Voilà avant de si princesse yeba yango princesse soki eza tango tonyata bampese na binsekwa na tango oyo bakufa na moi makasi bakobika te tozaki malembe motema monene na moto ya lingomba oyo pe sikoyo abandi kolekisa ndelo biso totala ye kaka pamba asakani na biso Petro. C'est le temps to bomaye parce que amemelinga soni nazangi liloba na miso bana mboka akomisinga sujet ya mokeri na kati ya mboka sikoyo alongolinga honneur pe nalingi sikoyo ye afuta pona yango mwana na ngai ya mwasi mwana na ngai nalingaka mingi siko nalingi yo okende oboma ye asuka nalingi ozongisa ye na se akweya asila nazo konte siko na yo kende boma ye boma ye akufa. Oh sa majesté ma reine nabi eloko pensenga na kosala ata kutu puissance wana komisaka mbaloyo ekobikisa ete naza na makanisi na ba plan
Ah. Ah bon? Bango pe balembi te. Alobi plango biso toyoka te. Abetika lisolo na litoi ya Agbarawani. Ah. Mbalo yo princesse alobi akoyeba carte suka nazo betela ye. Brilliant. Mayele penza osali malamu. Ide malamu. Kasi kala ona tokatseka ngote pona nini? An end has come for him. Suka na ye lelo ekomi. I need not tell Naza you na the posa reward. ya koyebisa yo te. Récompense o na kofuta yo. Soki makambo nyonso esili. Yo okozala élevé likolo na niveau na nokoma te. Bango babongami. L'homme de Dieu azalaki ya kofana na ndako. Mais ma princesse osa sunini wako. Nga naza na tango te. Naza na tango te. Bande ko bande ba geste mbala moko ekomi ya para ya makasi sikoyo. Bande ko eza violence faite à l'homme. Violence faite à la femme te eza violence faite à l'homme. Mo sango mokonza bani ko mituna oyo likambo nini oyo. Nakambo nzoka nde violence faite à l'homme ezalaka. Abaluli makambo tala sima. Princesse azoyela mba kokatana. Ba mema sango mokonzi likolo. Tika ngai nalobi kitsa ngai. Tika ngai na mabele tika ngai. Ekomi mbala moko likambo ya viol. Makamni oseli boyko princesse. Makamni yelio. Mama. Et ça sango mokonzi a violé ngai. Ça c'est incroyable. Mais ndeni ni sango ya batu oyo azosela nzamba ya ko violer yo. Nakendaki ko soana ye nakenda ko luka ye. Na bande ko mona makambo ya pasi na vina ngai. Siko na zaki na ba question ezanga ba réponse. Yesu ko alukinga na makasi papa. Siko yokango na boyi na ngai. Na forcé yepe abali ko forcer nga na makasi. Non, c'est pas vrai. C'est impossible. Boni sango mokonzi akende ko violer yo. Igwe. Tala, tina ko tutea ko dute. Ngamo na zaki wana. Na zaki koleka liboso ndako wana. Na yoki makele ya mona mosi na ndako azokanga ndesi au secours. Babi kisaye. Na kota na kati boye. Na koti sango mokonzi. Likolo mwana wa mwasi. Igwe. Makambo za solo. Ba témoin ba bimie belé ba témoigner contre sango mokonzi. Ba kote li princesse. Ba lobe sa viol. Awa bobeko pe biki sakate na makambo yo. Boni okosala makambo biso baboy sango mokonzi na confiance na pesa kayo na onyo na respect na pesa kayo oselinga boy pwani boy kona mwana ngai Igwe weza mbala liboso muto akisenga na mboka oyo oyoki bango oza contre ngai sango mokonzi siko nani yango témoin na yo pour faire biso Nzambe aza témoin na nga bimisa nzamba ngo lobala nzamba ngo yawa sikoyo aloba biso tondima na confesse na pesa kayo otrahir ngai oseli kombo nzambe poko sakabana mboka osala mabe na mwana ngai webi na tango na nani azangi nani kuta kozanga soki makambo ekoyi boye Agbarawani aye aloba sikoyo batu bayoka Igwe makambo nini olinko loba bo sacrifier na nzambe ya ingene Igwe ngena sai no sa Igwe ngai te mema ye mbala moko kende na ye voilà mobeko ya bokoko eye ko frapper sango mokonzi innocent ayebi likambo te bazo mema ye na ebale oyo ya sacrifice d'après tradition ya mboka soki moto a violé to alali mwasi ya bato bakomema na ebale ba sacrifier d'après bango babosani que la Bible déclare ne touchez pas à mes oins, ne faites pas mal à mes prophètes. Awa na kati ya paroisse sango ekomi sert azokima mon père malembe likamnini likamnini eza sango bokonzi ba akiseye balobe violer princesse balobi a violer princesse sikoyo balobi Agbarawani amemie kuna na ibale basala sacrifice akufa na ndibite makambo yo
Siko soto se eloko te bakoboma ye. Bon, nalingo yeba. I think I will get some members. Nakanisi Figure out something. naluki na yeba ide ni to sala to poto sisa likambo yi. Bayoki sango ndeko nanga ne panique pa. Kobanga te. Tela masolo. Nalobaki malamu. Gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Mais batubaboy ko garder silence, bakomi ko banga banga. Bomboy. Eh bomboy. Tala nabane ko kanisa o. Omoni teke. Ndenge sango mokoza sali boza coupable te. Ndeni aza coupable. Tala. Molimo na ngezo loba. Moto wana za innocent. Sûrement batiaki na motambo koi akangami. Ngape na ndimi yango. Nazomona bongo. Kasi isandeti abarawani azasima makambo esalami. Omoni yango te. Siko nazo comprendre te. Boni kasi alinkaka a utiliser a DZ. Est-ce que a DZ za moko na bango? Ah ya solo abarawani. Abarawani. Elingolo bake soki makambo lobeza solo. Ndeko nanga pe ya mwasi. Ndeko nanga pe o simaza moko na bango yi. Akweke? Yes. Ya solo. Ah bon, baba niko yeba bango na bilongi. Does that mean donc elingolo ba? all of them? Ke bango nyoso. Baza na kati ya makambo. Do you know that? Tala oyebike akweke alingaka sala ngelo komoko démonstration na misu nanga. Obiso na pekise ketene na monaki magamba grave. Et pesenga confusion na bete na sala nini. Mais likambo te. Na kanisi saka coïncidence. I don't even want to believe that. Bon, na liko kondi makamba ngote. Siko lingolo bani. Et te sango mokonza za coupable. Te asa innocent. Oyebia, le seul moyen to koyeba ya solo. Soki akobika na buto lelo. Soki kaka buto eleki. Sango akufi malamu. Soki akufi te tokoyeba. Sikoyo. Ndeni ni oyebi beka ko survivre. Abarawani alinga memena ibale. Mutu kuna abika kate. Oyebi ni ekosalema lobi tongo tongo biso to kokende na ibale to bwaka lisu to yeba soki sangwa kobika bono zamba kanisa ndengwana obose ni kala mingi te makamto mona kina butu tala wane saki butu siko na solo batongo na tongo to bimika to sali samla ke toka mai to tala ka événement soki sangwa kobika to te. Voilà mboka ebandi kobeta déjà lisolo. Balobi sango mokonzi asuki liboso banganga ya mboka. Balobi sango mokonzi nguye sili liboso ya abarawani. Akokende sacrifice na maboko ya banzamba bokoko. Ate ya biso Yesu Masiya oya sala kate. Soka sambelaka Yesu kasi Yesu ngabikisa liboso ya abarawani. Awa batika lisiko na kati ya paroisse. Wana père Ken abandi kolendisa bana na Nzambe. Boyebi bomoni o satana linko sala na bajana ye ba ye kokwesa biso balingi biso totika Nzambe bakolonga jamais na bitumba oyo parce que celui qui est à nous est plus grand et fort que celui qui est dans ce monde. Toyeba malamu que toute arme forgée contre nous sera sans effet. Ndeko na ngai sambela bondela Nzambe bela Nzambe na nguya l'Éternel des armées aza Nzambe na biso yo na tango yo tosenga Nzambe alongisa mon père esika zali bango pe balembi te. Voilà. Bible Zoloba. Il faut que moi, au temps de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras, dit l'Éternel. Oh! Oya simbi mopodami na Nzambe, atumbuli Nzambe. Eza lokola te Nzambe mosapi na lisu. La Bible dit que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent Dieu et les arrache du danger. Bandeko liloba wane simba yo. Natango kwe na likama banjelu bakozala.
esika wapi yo okozwa leobiko na yo. Yango na batango boye ko banga kate parce que moto azo banga azo perdre déjà bitumba na ye. Tala ndenge bandeko bazo bondela siko pona sango mokonzi. E toyebi nzambe na biso paza fidèle na liloba na ye. Nzamba yebi ke soki babondeli na kondima nyonso bakosenga pe kokokisama. Awa tolanda bamemie mosika na ebale ya ingene. Nzoka bana mibali mibale batiaki tembe. Solo sango mokonzi eska kokufa. Bango balobi tokende kotale. Tango mosusu pa kobika na ye. Tongo bangwana baye bazo sunguluka. Balika bayeba akobika jote. Mbala moko la déesse akomi. Abala wani pe azotala. Balingi ba sacrifice sango mokonzi mopona bina nzambe. Balingi ba pona, balingi ba boma oyo nzamba pona. Balingi ba boma oyo nzamba salelaka, loin de là bien-aimé. Oh, c'est vrai. Bible Zoloba. Si l'Éternel, Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront jamais. Bible Zoloba Mala Mundeko. Quand l'ennemi viendra comme un fleuve, l'Esprit de l'Éternel le mettra en fuite. Voilà bangwana basambeli na kombo na Yesu. Yesue abeleli Jésus. Ndeko yeba kombo wana abeleli lisusu Jésus. Réaction. Kombo na nguya batelemelaka ngote. Zokandeli na mabele na likolo pe na se na mabele kombo moko pesa mela biso. Abarawani asuki a vivre l'événement en live. Azotala amoni nguya mosusu esali. Nsoka mibale baza ba témoin. Balingi bayeba sango ngo kosuka wapi. Bazotala l'événement en live balobi mbaloba betela biso lisolo te. Ekosuka wapi. Lingomba pe lembite. Oh bandeko, est-ce que libondeli o salaka omituna kasoki libondeli yango ezaka na nguya nini? Oyebi force ya prière na yote ndeko. Yesu Masia lobi malamu soki ka kozana kondima moke lokola grain de sénévé. Oko ordonner même na ngomba. Oko loba na ngomba elongwa pe koya na mai. Bien emetela tai ya foi na yo. Oh bandeko soki ozo douter, soki ozo banga, ozo boma foi na yo moko. Voilà libondeli pe lembite. Yango bino balembe bali obozangi penza motu bozi liboma. Dopino mna bozana falera fina bino te. Boza bato ndenge ni bino batoi. Vraiment. Bokenaki na ibale ya ngene na kati na butu. Yo tela. Tokendeka kuna te lebale ko tomoni nyonso we salama akuna. Boyebike ugochuku sango oyo abiki na butu. Aboy. Buno soloba boyeko. Est-ce que oyebi mambo soloba? Na nyonso biso toyebi. Donc ozo douter kaka na abarawani. Tala tokende kuna toyeba to sala cirque motona za innocent. Lokwa to comprendre que sango mokonza za innocent. Tala bino mibale. Bokende. Na palais royal bino mo bokende bila mokonzi. Tala. Soko lingi o luka kanda ya barawani te komeko koloba te na mokonzi. Olingolo banini wana? Olingolo banini to vanda kaka to se lokote. Obike ba memaki na zamba po baboma ye. Tala basa o ba kosala pona ye. Soka okufa na ye. Asa muninga na ote ndeko na ote. Asa mopaya na mboka oyo. Siko bino mibale. Bozo kote makambo poani. Ça va azaka sinde kwa batu mosusu ko. Bonga sana famille te. Tala bomboy. Nazo kebisa pona mbala suka. Nakoloba na papa o. Akweke tokela biso. Nzoka sango se ebimi na tongo. Ba misusu bayoki. Sango mokonzi abiki akufite. Siko na ministre tout ça ni. Bomboy. Na kanisi. Basa na raison. C'est parce que na linga na susute likambo ebanda kokangisa ngana na likambo na abalawani oyo. Soki okene na mokonzi kende yo boko. Azobanga susu. Omonia ndeko zoloba.
Ozoki décision kalati awa siko bana basi balobi boye obani ko banga. Na église. Batuni est-ce que sangwa zongi azongi te? Est-ce que sikoyo na buto biki na yete ko banga te ma sœur. Naza na foi ke akozongela biso ko banga te nzamba kolongisa ye. Mais sikoyo ata yo moko catéchiste toki na ne bale to mona ndenge makambe zali te eza risque makasi to tika lawa nzambe to sela ka kotika biso te. Ah batu bazanga kondima yoka ba question belé awa to landa ba keko boka ye esika ba komi ba beta mbeli mbala moko molimo na nzambe sali tremblement de terre ba kanisa ke ba ko beta li kongola ba papaye nzoka mwana na nzambe babikisi ye na nzambe na bomoi oyo sikoto comprendre eza lokola nzambe atalisi ye okokufa te tant que mission na yo na nosilité nzoka père Moïse aza na mission monene na mboka nzambe alobi yo telema tala nzela liboso pe kende ndeko moto liboso banda histoire ya mboka oyo yabika na ibale ya ingene moto ngo nzoka asalelaka nzambe père Moïse akendaki azongi na bomoi nani akoboma oyo nzambe apona. La Bible déclare même si je marchais dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ndeko nangai, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Lobango kana monoko. Tala siko nana kotelemela on nzamba pona. Likamonini abiki moto azate ye wana potimba ngwabimi. Père Moïse aluki nzela. Nzoka bomo ina ye eza na tina na misu na nzambe. Eza na mission esengela kokisa. Ndenge moko pe yo ndeko tala mission nzamba pesa yo. Soko za na mission na nzambe nzamba kobatela yo. Bande ko lingomba bazo tambola ba sœur mi bale baluki. Bazo luka Père Moïse. Batela liboso. Batela bo Père Moïse. Ba sepeli pe ba yambiye. Et voilà, libondeli na bango penza nzamba yo ki pa sali. Ah, ba pesi sango to luki luki yo batu bazolela lela. Batu bandimika ko keli belo kufi. Sango mokonzi ozongeli biso. Nzamba kumisama. Voilà sango oyo ekende na lingomba bango pe bayoka. Ah. Bitumba ya sango malamu bandeko zande victoire. Na bayeba kobelela kombo na nzambe. Simatoza wapi epa ya Igwe. Igwe ezomona na misuke moto oyo aza coupable ayebi likambo. Soki bongo te nde na batango ya survivre pa bimi na butu na koki kondima te ke moto oyo aza moto mabe na ndenge bozo considérer makambo nyonso oyo balobi. Est-ce que boteli oyo yasali na mboka te? Tina niveau vraiment ye akeko violer mwana nanga mwasi. Igwe nazo ndima teke makambo nyonso ezosala mati toza na mboka oyo. Nakasaki ah mobikisi na biso akomi déjà. Siko to continuer kaka ko souffrir na makambo mama azosala biso barawani. Alobi bien soki sango mokonzi yete bongo nani abarawani balobaka bosika ta sala kawani abarawani. Omoni moto hypocrite akoki ko survivre te na butu. Sikoy nalobelaki bino nini? Siko wana elakisi bino nini? Oboteli situation siko ndenge sali moto oyo bo abandonné banzambe na bino bokoko bo préféré boyamba nzamba mopaya. Sikoyo bo banda kosenga pardon na ezewani yende DS na biso aza DS ya mawa ako bikisa pe ako Igwe Igwe motoye oui c'est bon mokonzi abiki akufite oza sûr naza sûr Igwe na moni na miso na ngami bale
walking namoni around his azotambola na ndako na house, ye in the company of azalaki villagers. na bana mboka pembeni na ye bayoki sango esika barawani azali akoti mai. Voilà, alors que bamisusu bazosepela na victoire nzoka nde bakosaki bango nde bakoyi. Abarawani azongi alobi mbala oyo prise asuka bana mboka oyo babandi kozwa maloba na nga pamba bazoyeba nga malamu te. Bakomisi nga sujet ya mokeri na kati ya mboka. Esengeli sikoyo nabanda kosukisa bango na mawa te. Na butwa lelo bakoyeba nini nazoloba. Sango mokonzi akobika te mbala oyo azalaki lokola sende na poso na ngai. Natindi bino bokende boboma bobikisa te. Nyonso tozomona bandeko linga kolakisa ke monguna aboyi kolemba azoluka yenda koisa yo nde kaka barawani aboyi kolemba abandi kotinda abandi kopesa bango sikoyo instruction. Bandeko tika na seka parce que eloko bango babengaka nguya en réalité eza na kaka eloko kokoisa bango bake kozwa banguya ya sika alobi bokende kuna pe bosala ete apema susu te bokata ye pema bokende kuna sikoyo bokata ye pema nyonso. Bokende. Ah bon? Oh bandeko soki natangisi abarawani oyo liloba nzambe lobi akondima kaka posa moni deja ba démonstration posa moni deja monene na nzambo azobatela sango mokonzi asaki na ndako landa na kati ya ndako babimeli ye baye 4 bandeko nakobanga te Bible soloba malamu. Même si j'ai marché dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal. Bible soloba que celui qui demeure sous l'abri du très haut repose à l'ombre de tout puissant. Bible soloba malamu que toute arme forgée contre toi sera sans effet. Voilà bandeko na kombo na Yesu. Sango mokonzi et les 4 démons contre 4 démons. Balamoko tremblement. Affrontement ya lumière na ténèbres. Affrontement ya lumière na ténèbres. Voilà zo beta bango siko na ba arme molimo. Voilà qu'on demande salaka. Abeleli bakwei. Na lobi na tango na yeli na kombo na Masia. Tela na tongo. Ese solo makambo yango yonde. Ah, yupe mwana ngai. Na yopoza na kati na bango. Eba nini nini? Papa. Ezaki banda kala. Abarawani apesa kibiso kindoki na ye. Ainisaki biso na makambo ya kindoki. Abande ko utiliser biso. Tosala mabe nyonso oyo ezokoya na mboka. Bazotubela sikoyo. Amen. Amen. Bon, Zambe akangoli biso. Basa susute na connexion na mokili ya mai. Mabele oyo esengeli ezala délivré na trace nyonso ya kibonganga oyo ekozala bongo igwe. Na confirmer délivrance na bino na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu bangwana basu délivrance babiki bakufite ngoya nyonso ya molili pe ya mai etiki bango pe bakomi ko gumba mela nzambe ya bapaya o bazoboya na mboka. Abarawani asuki me nakoka kokanisa te ete moto ya lingomba oyo akoka kokanga bango mobimba.
Why would they Pona nini kasi? confessing everything to Bakembala moko tubela nyonso o tolobelaka bango awa. Pona nini? I guess Bona kanisi they don't have choice. bazaki na choix te. That young man is very powerful. Moto wana na ndimisi kwa sana nguya makasi. Nguya ya nini? Olobi nguya. Tokotala sikoyo. We shall see just how Tokotala powerful. ndenge sikoyo nguya na esalaka. Pe oya komona mbaloyo tokotala. Bande kwatika pema na yeke ne pamba teko. Botika ye aloba na ye kasi alonga te. Hear my Voilà. voice. Azobelela sikoyo Answer to la my déesse. Yoka mongongo na ngai. Answer Yanola my ngai mosali na yo. spirit. Eze wani. Appear before thy Bima awa humble liboso servant. ya mosali na yo. Appear now. Bima awa tomo na yo. As the one. Eze wani. Greetings. Mbote na yo. I bow before Na you. gumba mi liboso na yo. Even as I beseech thee. Bien ke nazosenga yo. Gracious one. Opesa ngai lisusu nguya pe makasi. Who has started. Paske bitumba yango ebandi. and fight. Yo sikoyo bunda. Go and vindicate. Kende. Kende longisa ngai. And make a name for yourself. Petika ete kombo na yo ekoma kombo monene lisusu eze wani. Alobelo kote. Eze wani alobi te, c'est que ça grave. Suspense. Yesu Masia, croisema. Sango mokonzi na eze wani. Yo molimo na mai. Yo na lobi siko na telemelio na kombo ya tata. Na kombo ya mwana pe molimo mosantu. Na kombo na Yesu Masia. Kende na bisika mosusu, bisika bikauka. Ye pa bimisa moto. Ye kombo na Yesu ye kuna bimisa moto. Abete bandeko landa bitumba. Ebandi kosala. Babandi koluka lumière na ténèbres. Na yebaki na suka moko kolonga moko kokweya. Oyo azangi nguya nda kokoya liboso ya oyo atondi nguya. Voilà eze wani akweyi. Nini etikali? Etikali ya barawani. Abarawani aluka nzela. Po ye moko la déesse ya mai ya bimi atamboli me babomiye. Etalisi biso kaka ke oyo yo bengaka Satana zaka na epamba. Azalaka liloba na yo po ya kweya. Na nzela na ye ake kolonga. Boboy. Since the battle between the Webi two people, bandaka bitumba oyo banda entre église na barawani. my mind is telling me something. Makanisi na ngai zolobela ngelo komoko. Come on, Ndeti kaka naza na dérangement ya appel. Ifonga pe nakoma sango mokonzi kaka lokola Père Moïse. Hey, you know Oh, you are very okaso sa moninga nanga Anywhere you go. nandimi oza moninga penza nakolanda yo. Why I want to. Raison ya mibale nalingi nakoma sango ezaki omoni ntango bazalaka na misala na bango wana na kotonga mboka bieglise na mboka This fine church, you are ntango bambongo yaka eza bambongo awa te and bambongo wana ewutaka mosika the money is not. sikoyo ntango bazwaka bambongo wana oyebike baprojet mpe bani ekobotama na kati One kind, one yango moto aboye aloba te kazala sango mpo bakalikila bambongo ya bandako ebandi ye Pope. Pope. Okay, one. abala wani One father will hold in his prayer meeting. esenge tosala na réunion moko lobi ya monene Are you doing sikoyo ozosala eloko te Remember the Igwe Kanisa gave malamu. 3 days. igwe apesiki yo mikolo misato Once that is, soki makambo esalemi you are the next. yo nde moto bakoluka na nsima eloni ozobanga wana ese wani ye moko da yese afandi akangi monoko azoloba te How do you mean? olingo loba akangi monoko ndenge nini Can't be jamais akozala na silence not talking about her Eh? pride. ebongo honneur na ye ke wapi She abandoned est ce que the ye moko abandone mabele koloba boye te aza na biso elongo The
and why Et bon, quand ça mon opopwani. she should have taken care Fallait of Okot. azwa likambo sango oya kata ngomba la moko. Kala wana zo lobele côté. Nasa na confession ga ipe. Oyo genre ya moto ndenge nini? Sango mokonzi oyo. Ndenge nini aza indestructible boyi. À cause na ba pouvoir oyo biso tozoko wa ko contrôler te. Okay, one. OK. I Ngai ichi OK. knows that Na yebike. no matter how Ata konguya ndenge nini moto oya ko ya na ngwawa jamais akoki kutu koleza na nguya koleka yo nde sala quelque chose. Elo ni susa kosala o nyoso amoni deja elekeli ekutu makanisi esili ye. apụta n'ọma n'obodo ekeriwo onye ga-ekwu na ị ga-ekwu na onye na-ekwuro na na-ekwuro mụ ijele nwaanyị bịa kene ijele ekpe dururu adụ n'udo nwaanyị aja aga mba pụta na agadi ije Ah, webisi ata na ntango asukaka alukaka nzela kotalisa azomona pete. Though the river seemed dry, Ata ko ebale ekauki mai I see the nazomona liboso na ngai an ocean, oseya monene an pe ocean oseya ngo in which I dwell. wapi esika nga navandi. I am the Ngai nde babengi ya barawani. I am the wilderness Nazali désert that can oyo never jamais bakangango clôture. I am the Nazali. strong life, swallowed by Oyo. the stubborn man. Moto akoki ko décrire te na mokili oyo. And now it is Siko time c'est le to temps. pierce through his belly, Natalisa ye tear him down. na pasola libumu michope bimaye libanda moto akosuka I mabe. am the Awarawani. Ngai nde ya barawani This is the final oyo eza battle, combat final and I will come. pe na kolonga. Teremba, teremba, kemba, kemba. Owi, owi, okoro mbile ya mwa mwili resa zo ibanyi nyere Ah, nyere. aluka formule ya yebi. Wibo, wibo, nyeru jeta nyo. Toja, toja. Anyị ga-ama onye ike ga-afụ. In the name of the Father, Bande kotala lingomba na nzambe za kokola. the Holy Spirit. Na bandimi nyonso ya barawani babongoli motema na Yesu. Now that we have all Voilà, given our lives alobi to lokola Christ topesi bomo na biso na Yesu Masia. and accepting Jesus Tondimi Christ Yesu Masia lokola kolo pe mobikisi na biso. I want to Na lingi na congratulate pesa you. bino félicitations. Congratulate yourself. Yomoko, loba félicitations pour na Yomoko. See ya. Voilà bato batatoli monene na Nzambe. Babongoli motema batiki misala nyonso ya kibonganga ya barawani. Baye na lingomba kokumisa Nzambe. Na igwe na princesse babongoli mitema. Amen. I would like to bring to Na our notice kolinga ngai pe na yebisa bino that boye there will be ete a deliverance session moko ekosalema for everybody. mpona moto nyonso. We will go from house to Tokende house, bandaku moko moko delivering every tokokende member kosala of the deliverance community. mpona Amen. mondimi nyonso na kati na mboka oyo. And that will Wana entail ekosenga burning every kotumba idol worship. biloko nyonso oyo ya bokoko to ya kibonganga ekote na bandaku na bino. Clap for Jesus. Soki bosepeli betela Yesu maboko makasi. Amen. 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 Do I have your Eske support? boza nsima na ngai? Do I have Eske your toyokani? Toyokani. support? Let us pray. Tobondela Name of the Father, kombo ya tata pe ya mwana pe limomo santo. our Father, Tata na biso ozali o likolo. Auti likolo akiti. Nani wana abarawani? Tango akiti. Alobi yo jamais ko réussir awa, yo jamais. Tanke ngai naza abarawani na mboka oyo. Yo mosali na satana. Esprit méchant. Molimo na mai, esprit de sirène. Esprit de ténèbres. Na tango oyo na lobi. Pesa bomo na yo na Yesu Masia. Chance na yo nde yango yo. Libako malamu ozwa ye. Lobako Yesu Masia azala kolo na yo pe mobikisi. Moto epela. Bitumbe bandi bandeko na kati ya lingomba na Nzambe. Abarawani akoteli bango na terrain. Tata na kombo na Yesu Masia.
soki ya solo naza mosali na yo, soki yo tinda ngai na pesi yo mitindo, yo molimo mabe na beleli na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu kende na bisika bikauka. Bandeko awa babikaka te na mabela nzambe na ndako na nzambe. Bible solo va résister au diable avec une foi ferme et il fera loin de vous. Na yebi Bible solo balangai que celui qui est en moi est plus grand et fort que celui qui est dans ce monde. Voilà. Na kombo na Yesu Masia. Moto ebima, moto epela. Oyo babengaka yango komba suka, oyo ekoyisaka fiti ya filme, oyo ekoyisaka monguna. Moto ebima, moto epela, abala wana zika pe abunga. Et voilà tala ndenge nguya na Satan esukaka liboso na nguya na Nzambe. Et voilà nani akoboya Nzambe oyo alongisaka biso liboso ya mikakatano pe biloko nyonso ya mabe. Nani akoboya Nzambe oyo azopesa biso elonga liboso na bitumba molimo. La Bible dit: revêtez-vous donc des armures de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du malin. Satan abangisaka malonga ane motute. Kaka kombo na Yesu oyo toyebaka nguya nango te. Tala ndenge ezali kosala. Lingomba sikoyo nde kondima na belembo pe na bikamwa. Basinye sikoyo etalisike oyo penza moponami na Nzambe. Voilà lelo lisolo ya bonganga nguya ya bokoko oyo esakrifie bana na mboka lelo esili. Lelo sacrifice nyonso ekufi. Voilà délivrance nde yango yo. C'est-à-dire bato bakomi libéré na ba force nyonso oyo mabeka ngaka bango wuta bambula. Et voilà eloko de eloko nzoka ezaka na tango na yango. Et voilà, c'est la fin de l'histoire. Il y a film Nabiso Bitumba, il y a Sangomalamu. Et pas wapi tolandi to so mateya. Total